grâce Temo papa Brian yo pe mususu baki ko piéger yo pa ya soki moi on a mis dans la Taylor aki ko piéger yo na Angelica baki ko piéger au sopanyo lo bibi no ba ko sabanda obi ka na Felina asa madame de mon maison asa rappelle ma maison mais est-ce qu'on a YouTube ayo ça tout na bino na YouTube ayo ça pour biso to abata pas si to na YouTube pour na $100 ce qu'on y a ça est-ce qu'il fallait qu'à ba comédie ba ya est-ce que le corps est-ce que tu connais mais on a bâtonné on est sabotage par rapport à comment ce qui sabotage et ça problème était Isaac ce sabotage n'a que je m'en fous et surtout comme madame Angelica yo tanga vraiment trop na likambona na otota récemment oui madame Angelica comme ça te mais obi ke te en vous tumeza na musalo obi ke madame Angelica za mo sa mutuka we baka azamunika ba mabe respect à mort faisant donc au fin à moué na internet faut à la moi na beaucoup là mambe soit maïle grâce temo pour ça final à makamuté c'est non ba tout sous ba loba pas de siliki pour grâce temo obligé pour tout ba tout ba final qui na Christian donc ça va beaucoup là ba ma peine na famille na ba ngana ko finga moué ya ba tout ce qu'on ça quand na tanana nga nazoto na aider ko sala de bon attention ezali quoi le toi bato pas si les que soit confié lundi de combien d'image une semaine 6 jours casse ce que toi bato pas si est-ce que to beleli maman nive ya ko kundela biso leki to beleli oh mama ni mama Denise nyake oyaka te mais dépasse yo pe sous papa pardon mon balo so on dépasse dans les réseaux sociaux bon annonce on appelle na lekechu a bois. Mais est-ce que Arol la dépense aussi longtemps à Salaba dépense billet pas Karine le Konzi à Salaba le 9 jours Karine à 6 millions de $100 landa Karine bien Karine aloba ba $100 ya mawa. Bonnes conditions télévisuelles à toutes et à tous, vous qui nous suivez de partout à travers FESA TV RDC aussi, à travers notre chaîne partenaire Vision Plus Télévision. Cela nous fait énormément plaisir. Continuez toujours de vous abonner massivement dans FESA TV RDC et continuez à négocier la bus, vraiment un grand bien. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Vraiment, c'est toujours votre Isaac Louchiko à la présentation, toujours comme d'habitude. Et je m'en vais déjà pour dire un grand merci à celle qu'on appelle Bella Dingan, à la patronne, à la bellissima, mère boss et aussi à notre cordon Trésor Walukonka. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à toutes les personnes qui nous soutiennent. Je vois comme ça Guillaume Tingani, le conquérant, Chikito Bango Moufounou, à Paris, cadet du 21e siècle et aussi à toi. Amédée Mackenzie, je vais chuter à les pères des jumeaux français. Un grand merci à toi. Et aussi toujours comme l'actualité nous oblige à regrouper ça ravine toujours l'information. Webi neni marambezo les gars la kin maman comme vraiment non tout mon arabiso nyonso grâce Temo qui est la star passeport rouge ba comme nyonso ba benga auto global et après quand ba 2 ou 3 jours marambezo sous bimi aussi ba guerre entre bataba théâtre ba santé bataba théâtre belé yangonde ils a vraiment sigé nabiso et alléluia et pourquoi pas dire aussi un grand merci comme ça à Trésor Tungama. C'est pourquoi on a voulu analyser avec l'un de nôtres. Lui, c'est un grand frère, mais c'est aussi mon confrère. En tout cas, il s'appelle comme ça, Jerry Kobetok. C'est-à-dire que tant que vous avez la biso, caméra ne bomona, mutu autres années, puis neni to solane. Voilà, je m'en vais déjà pour dire comme ça. Bonjour à mon invité 10 jours. Bonjour Jerry Kobetox. Bonjour mon frère, bonjour Isaac, bonjour Nababoneni, surtout à FESA TV RDC. Wana moni Mabela Dinganga, la patronne, moi c'est Mwindu, sans microbe. Et puis à notre coordonnateur Trésor Walukonk, sans oublier Maman Pasteur Titi La Source, Danine Tilana Diblé. Et merci beaucoup à mon ami privé Kobetox, c'est parti Kobetox, donc le beau trépied quoi. Donc merci beaucoup. Et puis l'assistance Laurette et Balavo, sans oublier Mishka Aigle Divamron. Donc je suis là. Naza vraiment première fois on a plein dans le plateau. Natala émission l'autre fois Natala qui n'a déplique. Mbalassimation Natala qui n'a tout jeune.
Voilà, merci beaucoup, le plaisir est vraiment partagé. Tout maintenant, les solos, vous avez éprouvé, comment est-ce que tu as surmonté la période où on a pu attaquer Bon, merci beaucoup pour la question. Mon ibiso dans un bateau, nyoka, si kufa mais totika na basomo. Donc batika na basomo. Donc moni makambo ekoela ki biso na libota. Moi na benga mwana parce que na memaye moi no bomoni na internet wana tonton na biso wana ya 34 ans oh déjà na internet ba comme si 37 ans et puis il faut pas l'obéler car parce que ça lek a gérer comme tox so ça gine lek n'importe qui ba ngaba l'obélité donc wana zali 5e na biso ba tebele belem so ba kanisa kwa za mwana papa leki mwana papa kulutu na ba chaque fois Maman Kapinga bota biso 7 bana na papa moko. Donc voilà 5e na biso. Donc hier à lundi Zach le Bogar na biso. Zach le goût a joué film na ya Marie Misamu. Oh ba moni akufia na yaza yé pena plus ba ton internet ebele ba ebiete parce que ya ba ko apparaître pena yaza gine héros dans l'ombre a no pesa moi coaching moi nini. Sauf ka ba gloire mbaya ba bimana ba bimana liboso ba caméra et bazakle babima liboso ba caméra sauf baza deux Guy wala nanga bato bosa ba calcule ba âge ngamna ka mona liboso après Guy azana lufu aza mona mibale après plasma o bolinga botonga botia azana 50 ans bon plasma azana 50 ans siko azana de yaya Guy na ye oyo Jerry tozana ba 50 ba 60 ans siko zakle yaya oya uti okufa azana âge nini pour oya kufa za 37 ans donc dans tout na makamne surtout banda lo bamana to na biso na baner moko solide to no mona ngoza na ngwe loko pamba mais c'est que obiso to monika ka mabe respect ya ba mort il faut ezala donc ofinga moweyi na internet faut za mona mo ba bokola mabe bato tout ba finga leki na Christian donc baza ba bokola ba mabe na ba famille na bango ngana ko finga moweyi ya bato te donc bateau tout ba finga ki bateau tout ba lobaki na bi ke ba moi ko tongeza ke belé Jerry pourquoi matanga na yo bato belé ba yete na kombo mais ce ko tali là où repose le cœur du chef c'était là seulement dans un to ba ke cimetière mais to louer lisusu esprit de vie ngai na petit frère na gloire to telemi na wileri to louer esprit de vie bato ba mata nombre de bateaux bazaki na matanga est-ce qu'il fallait ka ba comédie baya est-ce que le quoi ba yete est-ce que to kundi de mais pour na bateau na musu ba mono etika sabotage par rapport à comment on fait ça sabotage et ça problème était Isaac sur ça sabotage ngako tout je m'en fous Yesu Masia mwana nzambe ba sabotage boka ngayo nzeta mobeso ya ukauka sur ça sabotage ce que ça peut mutu ayeba kité mutu pas za informé té mususu ba yeba ki na ye a s'excuser té abengité ye na nzambe na ye mbile té la partout ngara mutu ya mabe na mutu té et puis na condamner pe mutu té leki na biso kondami ki to kondenge mutu passe ya kondamaka ndenge bango ba lobi toi ba to passe surtout là où ça les sous moi ba te belé mité ma passe surtout dans ma commentaire ya vidéo il y a eu certaines personnes où abi Jerry ndenge to mona raé nzoka nde famille na mona ngani ba mona na présenter ba orange na vidéo to na photo na loba j'ai des vidéos na ba ke papa biso akufatika lupango té ngana na ya te pona influencer bato ngana saka mwana ministre ngakuna kola na famille a danger té mutu ya munene ya libota na biso na libota ya mama na biso oyo peut-être Jerry azaki ke soki ya moni mwa koto mwa mokate ezali akesko koto bo a vida Jérémy Kamiende oka papa we mbaganga est-ce que obanzaka Jérémy Kamiende protocole officiel ya Mobutu ndoi nanga so ya mona ndo kende kuna aiso na mokuta na bana bavwama mais na parler na biso parce que moi il faut qu'on na parler na bino na parler na biso li kembe zalaki papa na biso chef d'établissement directeur de l'école na 1986 na Mokengeli mais Mobutu on a foutu ma bé Kabila le père pas y a on a foutu ba soldat $100 mais ba enseigner ma bé so anga somba le pango wapi anga yiba monga l'état pour IGF serait le papa so tazala cimetière na ba okangete mais ba papa belé ba na ba tombo so IGF e ko landa bango tina ba lilita vous comprenez donc toi ba toi pas si les qui ne sont confiés lundi to kundi dimanche une semaine 6 jours casse ce que toi ba toi pas est-ce que tu belé maman olive ya ko kundi la biso leki
tobeleli oh mama ni mama Denise Nyake oyaka te. Mais est-ce que ce peut message côté dans un système mais on dit ta répondre te ba te ngai kutu na loba ngo muko ba benga sana kati na okende te. Okete. Na za garder du temple, faut na za ka bango ba kenda nga na tala ka bango. Mais est-ce que appelle PDG hein? Test appel. C'est trop dire. Liste ya de Algérie au liste na bitema OK maramwana te. Liste ya de Algérie ya cha. Et puis ngazo na bike na kene kinga kati wana. Ndenge bato bakomisaka bomemisaka Belleville ngambo Belleville nemta sinaka ba liste kinga kati. Parce que bota la relation ngaza na ona mama ni mama Belleville Belinda. C'est il faut na kende. Parce que si on a kende raté les paniers circulent encore mais na ko kenda ka pété parce que na za gardien du temple. Tout le monde a kenda kinga kati. Et puis ça va tonganda kwa 2 étages na. Atanda kwa salon moko. Oh yebi kazana mabele nani. Na che défi ah oh yebi kazana mabele asoma mabele batonganda kwa desha msala basuki sango na shaba na bloc balie bamelie sili. Voilà, il s'appelle comme ça Jerry Cometox pour notre sous qui sont vraiment afférents parce que je suis sûrement monté mais si tu as les derniers messages il a lancé par rapport à un racontage et salami dans le camomata. Dernier message les alliés Sonia Gigos na otika communauté zolo balanga qui keba. On est bino ba femme seule avec beaucoup de wifi na poto beaucoup mbanga trop. Et puis na ça ba na biso mso basière. Moni ba na biso basé bela bo continuer na YouTube té. Pour moi ça poto no ça comme luka saka direct. Moi ça normal à ça souté. Ba to ba no senga biso mabanga lelo ba koma ba chroniquer na poto. Ba bo batela mariage na bino bo batela mabala na bino. Sonia Gigos na ebinde ba finira mutu tina 3e degré. Tina 3e couche. Donc okebiso ngo kebisanga wana. Moni mbongo na mukeso otinda na ah bakanganga. Bakanganga te mais loko fingi muwe. Christian Telema Landa Sonia Gigos. Ko la fingi. Loko lo accompagner pe za yuma, zena bengo yuma. Kata bango di ba yuma basila kala. Voilà. Aza yuma poani. Azo kote la serre na bango wana. Serre wana mukolo wana. Serre na bango nani? Serre na bango mukolo. Yutanga ba kombo. Serre na bango mukolo na zaka na Canada. Pona Canada na yebi batamala mubazala kuna. Niki la mère des garçons, Shakira Gucci, Angèle Ameza. Basia sango na Montréal. So ezala microbe mo azana Montréal. Na otanga communauté nga na tanga pe lobika ni makoka la part na Canada. Otanga communauté mais pas na Canada. Na linga ko toucher personne vivant avec handicap. Ani makoka la za anémique. Ça anémique. Otala longine bien. Na ba no simete na mo simé maleme po afingi leki na biso akufi. Donc Sonia Gigos okyo lobaki basimba côté et ça la passe. Donc afingi mowe na biso pona muto pa finga ye moseko za yuma ngenemi nanga ata pibie loko na ko encourager ngo na mona ka mabe. Voilà. Kutu so talinga bona mona ngo dongolanga. Bosko yoke côté lendeni za yuma osila kala. Soit disant sur la place ma bien leki nanga puis okebisanga yo gérer okebana sur la place yo okebisanga. Za yuma makasi okumisi yuma wana mususu wana bobo sanga na bino na mompono. Donc Christian Telema Landa bango. Tout le monde attend ta commentaire Landa e. Que ba finga mowe. Moi na biso za na 34 ans, akufi trop jeune, to lele na pasi. Bo bande ko luka bo lobisa biso bo lobake. Baza na mawate, ba kufeli. Mais to zela ki pena parce que une semaine c'est trop na mabele, parce que to yeli bino siku. Finga mutu bo finga na leti nga na finga na nga suke po so na finga na peso makambo finga mutu bo finga na tika mutu mbaza muninga note aza papa mukolo ya jeep papa mukolo ya mbongo so ineza ka malili te lokola monsieur Louvoiso o ya kota retraite o ranciti le la ya rapoto te likolo ke no bala mobali mo ser en tout cas oyi ke ba ser na so poto bolinga ba immigrante congolais so ke na poto kolinga immigrante. Luka mutu oyo leti leki na nga ya kotile biso ba française na famille ai anani mafinze mwana ya mama leki na ngai mwana ya mama na ngai ana bampeledi abala français abala immigrante yoke na mboka mpoyo ke bala immigrant depuis 2007 ti lelo mwana oya te mabota te yomo po bota sozo lele kité mukande zate osala na papier de service nyo soto na olobo de lankolo vino eko bien
Il n'y a pas si. Voilà, il s'appelle comme ça, Jerry comme texte. Tournez-moi page par rapport à un message clair. Il a que Christian Raza, petit frère, on a épée à son nom à Téléma. Alain Dabino, nous sommes au bout de continuer à 34 ans, mon père, on a une série 7. Lingouelete. Parce que comme tu pousse la biso pena koto pena zelo mo ya moja. Comportement yango. Siko tala siko na lingouele mais mobala taille S, mobala ngana sena soma na S agaya, mobala nzoto mike, mibala nzoto mike bo biso na bino to comme moi rare. Moi rare et puis to zaka 2 milliards na monde. Ba 5 milliards. So ba ndouele la biso. Est-ce que ba sert wana ba koleka? Voilà. Exactement. Nous allons tourner la page de mettre les solos où vraiment ils ont dominé partout. Et récemment, tout le monde a vidéo, tout le monde a vu Brian Panzu. Après le mariage des rêves, tout ça, après ma sur que grâce à moi, elle ne convient plus. Le mariage des rêves n'est pas le bagage. Mariage des rêves. Ce qu'on rêve, c'est rêve à Brian, tu rêves à passeport rouge. Bangon bandolo bakenda fête balata ba veste batambo filmer o ba balata makasi ba ocha boy moi mobali ko aboka base mama biso to balaka eza passe biloko ba chinois ya omoni nzamba linga ko mikitisa nzamba otombola yo boleki na video bozo finga mwana bato obi Karine azaki na moment o mama na azaki na matanga ma Charlotte a koufeli ndeko na ye Karine kimi YouTube parce que faut tout sa maman na ye moni moi moni mutu boko moni liboma mais azana mutu a gérer na liboma na ye wana Karine a boyaka YouTube pendant 3 jours balobi o akimi soni ya mariage à Grâce Temo. OK Grâce Temo azali produit fabriqué par Karine Mokonzi yo e bien ngote Karine nani Grâce Temo vana na ndako Karine a papa ça ba bon moment. S'il faut qu'on passe à merci mon collègue Grâce Temo bala a télé ma boye allo bango même maman na bango zaki à côté na alinga pesa merci na Karine Mokonzi nzamba za nzambe atanzamba juste mama ngamba sa milelo eza mama nzambe bren soki lelo akomosa ba asali kutu vidéo te aneko sola appel siko bato ka ba yaki feti oba ya mona ki bango malamu bakomi ko tiola Karine bango babalukeli lelo tala lelo yo kanisa ta Karine ninga sana zo sepela makambo ba osala Grâce Temo parce que Grâce Temo so Karine akanga makolo na maternité internet Grâce Temo linga bimate yo yebi Grâce Temo aboya mama Emily asana Grèce aboya sala attaché de presse à papa Hervé Ferregola mais aloba ke na opeso mwana nga Grâce Temo ndo benga Karine mami omoni lelo ya to batu ba kosisa batu posa ko aider batu to omoni kopo Isaac batu belé ba ko fuka mila bangango webi mais so pas gérer comme to soma pesio makambu lobi au cracher sérieux en tout cas les tinga mikono na olai lo mutaka na sima et no beta pena prière ba omoni ba prière za ba prière ba lakela ka mutu mabe lem soupe Karine ça qui prière wana ya ngotala lelo yo tala lelo yo mariage ro batu ba lo ba o eso ke na kokufa Grâce Temo bonela ndeko ko za distraité YouTube ezesika mabe est-ce que pour unité problème on a balinga ba gérant entre bango mais kasi on m'a dit que songi voilà qui songi il y a les ketchup voilà yo bo soli na muninga ya mobile ce qui beau frère na yo ce qui peut belle sœur ce qui peut nani alors yo ngo beti on a YouTube pour nani ce qu'on bimisa kama pe na idée ni na tana nana ngana zo tuna idée ko sala bien bongo attention ezani et puis ce qui si c'est réellement olingo balukela ye pour au moins ba on bazala kana ba ko ka bwana Karine te bola mo Karine kati ta ngo egangaka omoni Karine to masala liopa et na les équipes nationales to sakana ba parti comme to sakana ba te belé nga ba proposanga ba bi jero lo ba makasi ke équipe nationale ya au moins ba to na ba kenga na ndo démarrer Karine te na nozo c'est na nzela mais tant wala ba no sepela ba René Abiri ba janvier nani onani ba Benji ndeko nanga nani petit nanga zaka ya bogara kana sinkina nani Peggy Titan osomon bazaki rage équipe nationale et balisa équipe nationale même batu na poto batu loko ba tonton Juvenal akenda poto likolo équipe nationale bana basi babala mais pona ni pona Karine Mokonzi ata zaka muta ba kiss ne bo bazanga kiss mais c'est que ba kiss nango ane ko tfuka melanga ne moko po bino bozo mabala bozo kolia dès qu'ils sont allés le kulongusu azinda pona nani yebisaka la première fois a signé ba benga ngoni non to ba français contrat de bail a signé pona nani au fini Karine au zinda
Vous comprenez? Kala kalone so ndova na ndaku ya pire petite na ya quartier. Olala na salon. Tala direct ali boso finga Karine na salon. Voilà. Moko tu malobe yo kana ngani na bima na ndaku na. Mais aussi ndaku po fingi Karine. Parce que biloko bongo photos so mayele na internet. Grâce Temo, Papa Brian, yope mususu. Ah, baki ko piéger yo pa ya soki ya mwana onani mida la Taylor. Aki ko piéger yo na Angelica, baki ko piéger au sopanyo lo bibi no ba na internet. Et surtout comme ya Madame Angelica et d'autres vraiment trop na likambona na otota récemment awa. Oui Madame Angelica comme sanga. Te mais obi ke te envoutumeza na musalo. Obi ke Madame Angelica za mwasa mutuka. Webaka. Aza mwasa bandako. Obi kaza na orphelinat. Aza madame de moi. Aza rappelle ma maison. Ah. Mais ce qu'on a YouTube ayo sani. Tout na bidon YouTube ayo sani. Pour biso to abata pass to na YouTube pour na $100. Ce qu'on y a sani. So tala nenge ami baby sa ki bomoto na ye. Ozo sangana batu mo batu lo ba mida la Taylor. Ye moko na ozo mobali na ye, aote ozo mona mwasi ozo mobali na okabe pa mobali na ye. Do mobali abi mina mo mwasi okabe so pa mobali na waza la PD. Tala niveau mvutuma, tala niveau mulini. De bosa ki bo soto mo insiste mo bodo ya kindoki mo na ebite so ezala niveau. Mais est-ce que Angelica a senti monter parce que yebena Karine Mokonze bando qui est soubienté yango. Na sala bongo po Karine amekata kozongi sala mo. Angelica na Karine bazaka bien. Kasi yango na Tunis ko asale. Héritier, oki na nzemo héritier bo Angelica Madeline ayebe ayewa. Ayebe pas Karine. Angelica so ba boka pas héritier ça grâce à Karine Mokonze. Po Karine Mokonze azaki mami. Muta ko ba kuna zati. Vous comprenez? Siko le loi Angelica Madela so sala bongo mobile et puis mobile leki na bino soit des atanga balaki mon pesa ke ba félicitations Karine muta bala raté parce que bon ça les sous bongo point monique vous tu mets ça na YouTube kaka grâce Temo kaka batolia kinaba kaka bato ba encourager ki yo mariage des rêves bango lelo ba komi ko lokalibala na yo zwa mayele grâce Temo poto za final à makamuté c'est non bato musu ba oloba Panzo Siliki pour gaster mais obligé poto. Dépasse yopé sous par Panzo. Pardon, mon bal aussi la dépasse dans les réseaux sociaux. Bon alors ça la peka na lekechu à bois. Mais est-ce que Arol la dépense aussi longtemps à ça la dépense bilé par Karine Mokonzi à ça le 9 jours Karine azora 6 000 $100 ba $100 landa Karine bien Karine aloba ba $100 ya mawa. Abanda kabelanga ba transport. Wana Karine epoto sika Karine expliquer on a epoto sika nana mutute vous comprenez mutu mo ba kotika ka bazo lingwa zo craquer yo ya ba montazo ya chaque jour na ndako place zo fanda chaque jour ba no ya mandoko eluka mo mwasi na kiseso bana kiseso mbote moni série ngufu moni na ngufu avec comme prince ezara full mo mulaya na okati yango minu mo musu na temi na bi na minuit pe na okati na ozo ngalemba na keluka mwasi na kiseso bolungwe ko memo na bisiko ebite panzo na futa ba transport ebele pona mami ba $100 ya mawa ba servette na kechu wana Karine la kisa ya mawa Karine ya talika bu 1m40 yelinga batelo kwa ba eka zo comprendre Karine ngani miba aza choix na yelinga ni mibala milai so alinga ki ne panzote allez selon les informations et pas venir m'tabeta cop après sa grâce Temo mobali wana bébé pas mais Marie Bongola totanga komone pe subie po ye o akangisa ka bato banga akangisa ngana tanga ka te ngane tinga mto akangisa ngaza te parce que to sana bango nyoso Miriam wete poto boto le komone biso Miriam Mokonzi to boto la selon les informations ne pe Karine Moura loba na vidéo po amona ki ba boxa Joana ak PC pas moi siko tala lelo papa nzo tala gaste moza charge ya solo mais oko silisa ngulu ka libala mariage des rêves mutu apesa bino chance ko boka bona te ngani ni bakabona te soki bakabwani njingu musha bilamba nji shala bulumbu na internet so ba menga okabona na kolungwa na mana tika mutakala na kolakela papa nzo mabe mais tout à la paix récemment Malika tu le ba que vidéo na ça date de longtemps ils en ont kala vidéo na ça 2 mois bana basali mariage sali comme 2 mois te ekasi bali ko bakosa biso poni makambo eza omoni problème eza na foyer wana siko mabe sala mika ande ezaki eloko nguba baleki na sa mai fallait pas bandi babali nguba na sa mai ba poso emati lekechu oza mwana mabe quelque part peut-être le balekechu oza mwana mabe kaka yo yamba ngusu kaka yo mbo soso comme sa mariage au juste oza nani kasi yem tabimisi vidéo wana boso na muninga na mutu na beau frère na ona vidéo
appel vidéo enregistré en poigne pour remettre en internet. Mais peut-être abimisa qui on pour protéger protéger na grâce tempo bon malibala bien de tala kitoko ne bien avoir normal o so ina mobile ndeko no bongo o yana on YouTube réseaux sociaux za parquet et za tribunal to za famille ya bokilo ten fallait que nous tiquions pas grâce tempo yo comme mobile na solo c'est fini la manière à malamu yangwana mais yo on a réseaux sociaux et ça na sens té et ça na sens té les que en tout cas luka obima peut-être ba banga ko ba mona ko soki ndenge nini na so banga ina banga na ebio bien o le kala makolo na nga oyo aleka makolo na nga o moi no aleka makolo na nga beta mo ba so ba un moment qui dit ba na surtout ka kende équipe nationale moi na ngati comme on est Kevin Panda na ebie bien na lemba moi na nga première fois beta 31000 vues na émission na nga émission na nga za pe na internet so bongina bwaka ngona na bwaka ngo mo na ngo so bo mo na on ezaka mukie. Vous comprenez? Atika, on a trop de problèmes. On a comme on voit des milliers, c'est pas interpellé. Quand on a na YouTube, c'est pas bien. Quand on a comment na YouTube, les questions en tout cas franchement, on a dit qui pédé na hôtel. Mais comment on dit maman na songi. Oh, dans ma boîte, tu as ngana dit maraté que jusqu'à là na dit que les questions ça pédé. Mais na quoi on dit maman, soit ça ka songi à marque. On na accompagne à ba pédé ba ça songi. Voilà, il s'appelle comme ça Jerry Kovetoxto qui est déjà petit à petit vers la fin de notre analyse avec lui. Si on a marambongo opinion sur Oyemo la concernée, elle ne se prononce pas à le bélo. C'est direct par le Kolongusu. Bon, la télé peut direct on te mami, on t'a la gagne. Atala bon, atala qui on peut-être dans une information te atala qui mission n'a pas le Kolongusu. Atala qui c'est ba lengi c'est mission ba comment que urgent azolo. Ah on l'obate, on dit ah. Ah ça fait cette monde. Faire rigoler ba comme ça moi on est chroniqué sur YouTube. Au monde internet ba ndoki bazawa. Ba tchaka pena envoûtement. Wa et envoûté et bébé solo makamyo. Ta faire rigoler ba comme ça pena nani. Comment ya nani mwana mwana bosa comme na sana tiriki Davina Gola. Leki na mwana Olga. Yana ya za pena ser na biso pena ya mabele ya ngiringi. Nous sommes pas. Ba comme ça chroniqué. Pour ni pas finga kaka papa Hervé. Et tala mwana comme chroniqué. Donc YouTube oyo. Grâce à moi, si on peut le battre, c'est bien. Gardez silence. Quand on voit que les publier Moutakala, il y a sa droit de réponse. Et ça, sens. Mais est-ce que les AP buzz? Sur les AP buzz, moi je ne pense pas que ça buzz. Buzz, il y a des buzz, ça, oh, bah ça là, bah bunda, bah ouela mobile. Oh, bah quoi ça, ils sont filmés. Tableau là, tire l'autre monde en côté. Mais oh, les AP buzz, oh, venez ça, bah solo. Problème est ça, il pas panzou. Ngai ngina loba beaucoup tsana nanda kwa papa nzu na bika ana poto ana ki papa nzu papa bana mibale selon les informations de Toyoki oh azara suna bana mibale na libala mususu nzambe ngai vina ngabana ngabandiko na ngabasi ba souffrir ser na biso nani de la pa otobala libala vandi ki mete gaste mo pe yo pe lisusu nzambe donc papa nzu moi sinyo so toi charge moi sinyo so pe yanga kutu sa esa ga so sa ila ngani Osaïe la ganga nini. Ce qui gagne le but, Osaïe la ganga nini. Donc, ce n'est pas impoli. Corgéier. C'est-à-dire que l'acception impolitesse, ça grâce na TVO. Employé mon casse, non, mon français. Ou ça, ce qui est arrogant. Ce qui passe, ce qui est pistominière, ce qui est nini. Ce qui est sous-bassement, moi, le bien, c'est là. Sous-bassement. Donc, ne sais pas de le français, mon qu'on a évité. Abi, je ne savais pas que sous-bassement, grâce à moi, elle était très impolie, comme ça, très arrogante, sous-bassement. Aujourd'hui, c'est français, on a ça, et puis YouTube est lingal. YouTube est lingal. Si on lit français, qui est à télé 50, qui est ah, nzambe papa. Et puis que nous on sait quand même tout bon on est quand on sait quand grâce moi. Té na c'est que te wala za legi nga bali sa legi na YouTube. Na ninga baba si babala. Nga iso ki finyo so te sala pana nga. D'abord na chaka ba on likanisité que yaka ozo libala te. Yaka osala musala mais soko zwi libala. Batela libala. Grâce te mo longwa na YouTube. O sali chaîne. O sala ba travailler ba sala na chaîne na yo grâce te mo TV. Tika bango ba sala. Darling Love petite sœur na tikat. Atika, mobile na pekisa ye ko sala est-ce que alala kana ndako bien climatisé mobile akipaka ye mobile poto akipaka ye tika YouTube grâce de molika munini okwa ko lamusala ba semeki no musu semeki na mona da semeki na mino mobo ya mwasi
oyo azotomboka makasi na makambo ezoleka oyo tika na YouTube vana na okimia donc kosenga na kopesa yango. Voilà, nous sommes arrivés vraiment à la fin avec Jerry Kobetex. Nous avons évité de retour, Bazuli Bakou, Otala, retenir Nini na passage, et puis tu passes directement dans la dédicace. Non, aussi tu as un numéro de contact qui est appelé, c'est la bateau, puis na posa sur les bien que balandaro déjà, mais bas sur la posa nango, vous pouvez directement pour ton cabo. En tout cas, ngane mabene na chaza ba numéro papa mbanga ko regeter le matin numéro qui est musala na chaza que des numéro plus 943 99 00 69 707 numéro nanga sika ngwana na WhatsApp yo pe mutolingo finganga yo pe mutolingo encourager nga yo pe mutolingi otinda mwa twaka yango na mena sengite era ngo ba yuma basi bakata bango bakata bango kala ba yolo ba ke gerazo senga le numéro nanga ngwana parce que ba te belé ba senga nga numéro jeri na toluka numéro na yo. Donc numéro Yangouana plus 943 99 00 69 707. Merci beaucoup et puis message nangé zali grâce à moi. Nanyo sezo leka yo mo nem to teki mariage na yo. To yebisa ki bien. Ezala batu musu ba fête na yo pour ba détruire yo. Et voilà, est-ce que chinoise mo comme taluki ba aluki problème? Ti. Kaka bato ba fingeri Karim. Kaka bato ba côté la ki yo bango ba luki yo lisusu. To balukaka na potopoto yango parce que na internet to balukaka na potopoto imura kuta otsolo ba ariaza ala porte parole ya grâce te so bona posa mamba grâce bakomi ko boya po komi ko sala bango soni famille bota ba yoki soni. Est-ce que grâce te mo soka balaki azaki pembe na Karine makambo elinga ekwe oza pembe na mami makambo ekwe ya te. Donc makambo ekwe po asangani taka groupe ba tout ba PD ba lesbiennes ba to mabe ka Sodome Gomo. Donc baza lisanga mo boya bien. C'est là. Tango tsolo ba PD ba lesbiennes yo ramonta vérité qui n'a pas no droit. Ba PD nga ba nani ba lesbiennes on be ba nani. Oh to tanga ko monena. Amour azara PD. Oh boyo ko kite ba uto wela mobali ah. Tu peux imaginer wela mobali na moi sa Canada. Moi na mobali azo wela mobali na moi sa Canada. Oh. Zwa niveau mobile à comédien. Zwa niveau. Ce qu'on a même rappelé pas que nous va appeler. Nga gérer. Ce qu'on tant ou les que tu vas publier que bazo soina papa Brian selon les informations que baza moi na mobile nga gérer na publier. Botu na la maman. Botu na ba page so il ko na ngo so il moi si ne nduta. Moni photo nete. Moi si nduta est-ce que ngam na lo bien. Et puis tala bango bien. Na personne indice. Moni nga lo ba tala expression ma bon na ndezo ça. Ya bango zarabu. Tala bango à partir de l'autre tala bango na manisa ba awa tala bango awa. Au moins que PD ba baby si cop na biso moni ba code des yeux sous te po kibonganga kibo solo ka kibo PD côté na chronique. Bana basi ba lesbienne na bi eza à la mode ou bien zani. To na ko tonga eza esthétique micro pe ba ba sa minga na sala. Quand tu dis que ba lesbienne to bi ke biso solisanga na bango eza ba flore ba nani flore na makinis te flore makinis petit na za mwasi makasi siko nani kasa za mwasi makasi ayebani bango na bango ata muto beta lisolo mariage ne oyo video bi mateke coach mo azo wela tola musango mais aza mutu makambo eleka kala azonga ne mwasi akomana mibali na ye si on a bien lesbienne biso to ba makambo po ngo ba yaka na kibango ngai série nani ba benga nani jo akoma la mama o comme liboso za kana pas jo comme la mama o liboso comme ngo za ka na bosa ni comme on a les news des stars n'a pas joana et publier ngai PD ngana lobate me batu ba loba okosi Joana za jo tanga na samba te batu ba loba Joana za jo voilà ngana za herbivore donc alors andeko bo ça la cop one en tout cas bon kenega na life donc c'est un peu ça. Voilà, on continue na ba dédicace na poto ka bon surtout je venant monta moulay ba dédicace na ngai ebele. Merci beaucoup na mama Bella Dinganga mwasi ya mwindu sa microbe mais ya on a ba chaque fois bana Londres so ba yawa on est andé binga bana Londres so ba yeki mais après ça on mboka na bango te voilà mboka na bango on est ba 3 mois 6 mois Adrien Montomètre tala beta à 2 ans moi à Londres beti 2 ans na kina kata na kati. Merci beaucoup na tout le monde ba leli sekinga na matanga de loin
ozaki musika bato pe bokotisaki loboko na bino na poche sans nasenga bino parce que nasengaki te mpona boyi komisa famille nanga famille ya bapauvre ndenge bato balobi wana toprouve mokili. Merci beaucoup na bino nyonso, merci beaucoup na mama Olga Kashita, famille Kamiende, Madoli Kamiende, Karine Kamiende, bino tout, Mwendele Kamiende, bino tout. Et merci beaucoup na famille Mpoi en Afrique du Sud, Koko Nabiso, Koko Michabu, Nana Mpoi, bino tout. Merci beaucoup à ma maman chérie, maman Andy Bampeledi, Ndoyi, à moi, Nananga, Aïcha Bampeledi, ça déjà bac na Brazzaville. Merci beaucoup. Na mon aster na biso moi Bampeledi pa benganga trop na peso pe mbote. Bampeledi basé belé na poto. Merci beaucoup à là où repose le cœur du chef. C'était là seulement na Essa Gayar Moukaji de quelqu'un. Moi si a mis sur 5 heures na internet azaka moko. Azalaka moko. Merci beaucoup. Na Miska Egel de la presse. Merci beaucoup na Laurette Balavo. Merci beaucoup na Pati Swamana. Pati Swamana. Bandoimi Baleste là seulement na Pati Swamana. Pati Kobetox. Grand scénariste. Et mtaza na biso la sima caméra. Salon Messi. Messi c'est mille qui a bata dollar. C'est mi. Merci beaucoup na bino tout. Oya linga finga nga aya na privé pardon na protéger tonton na biso ozoka ninga zolo ba olo ba bien bo finga été propos tennis so yina ki peno mona pena Gérard lobi mabe finga nga moko et puis non singa pardon te aussi porter ngai. Merci beaucoup. Voilà, c'était là comme ça l'entretien avec Jerry Kobetok, vous avez compris, à Lobby Marambo, non, c'est un Kialou. Moi j'ai dit comme ça un grand merci à toutes les personnes qui nous ont suivis. Hein. Pourquoi pas dire aussi un grand merci. Il y a depuis, c'est-à-dire que Pati Kobetok, il y a depuis. Christian Luboya, Telema, Landa Nima Kokala, Telema, Landa Sonia Gigoz. Téléman à Tombo, Landa Moutou, toi comment il y a un commentaire à Finga qui est mon way. À toi, le bagage à 47 à cause de lui, moi, il va causer la game à ramouter. Landa ye, Moulonda, Moukuata, Yomo Ebinde Boussoukanaye. En passant, j'ai sali, ou à celui ci Maramounioso. Marilyn Merlin de Baleine. Donc, il y a l'inga mingi bogo. Donc, champion na TikTok. Donc, déjà, quand la mingi était, ah, faut qu'on appelle compte. Obi que TikTok on a eu bangote. Facebook est beba. Il été baba puis c'est sur TikTok te pardon. Mais star à TikTok ozo lingo oboto la papa Brian pas. Kombo na ebina. Nazo luka kombo na ye. Eza nani? Moko na vana na avenir moko. Na ebite so ezayi. Moko sa star à TikTok na vana avenir moko na limité. So wale za nani? Eza walo ba mamu yom. Ya kani na poto ya kani mwa sabato. Auto bota. So nani? Tika biloko na mobala mutu aza mobala mutu ba ya kote longa ngapa mambaswa awa okufi. Voilà, c'était là comme ça, Jerry Kobetok. Moi je dis comme ça un grand merci à Madame Bella Dingang, la patronne, à la bellissime aussi. Un grand merci comme ça à Cadet Tsoudi du 21e siècle aussi, à Chikito Bangou, Moufounou à Paris et aussi à Guillaume Tingani, les concurrents, pourquoi pas dire aussi un grand merci comme ça, c'est lui qu'on appelle Maître Patrick Desamba. Attends, Patrick Desamba, Trésor pour tout remade à Gaga Zarana. Et puis un grand merci aussi comme ça à Leroy Kazi Paris, toujours dans ma boko. C'était Vissom leader et Maroc. J'y vais chez toi, les pères des jumeaux français. En tout cas, vous êtes tellement nombreux. Donc continuez toujours à s'abonner massivement à FESA TV RDC et Gossa Labisso. Un grand bien. Retrouvez-moi prochainement dans un nouveau numéro, dans une nouvelle émission. Ciao.